Merci, merci, merci encore, merci Nabino Batu Oboza Kolananga na meni choyo. En tout cas, je suis content, je suis comblé que tu as la ndenge boza ko yamba ba vidéo nanga chaque jour. En tout cas, pe naza ko mona ba retour na bino na ba commentaire eza ko sala nga kitoko. Merci Nabino Batu oyo penda boza wana pona ko pesa nga ba conseil, bino batu boza wana pona ko encourager nga na makamu naza ko sala, bino batu boza ko aimer na ko partager ba vidéo nanga. En tout cas, naza ko sepela nango. So ki boza ko sepela na ba video nanga, en tout cas bo partage kango ou be bo like ba commentaire pe ezalaka pona yebaka position nini naza de temps en temps yebaka kobonga masoki naza ya kopengwa na bino pe batu ya sika o boza ko kota na ba chaîne nanga ba boza ko découvrir nga lelo na niveau ya chaîne ya Chronique du Net TV na kosenga na bino. En tout cas boza la passer avec ngai bo aimer pe ba video nanga bo linga pe ngai. Bo s'abonner en tout cas na chaîne yoyo pona croissance, bo commenter, bo pesa ka pe ba conseil ezo sala ka pe bien pona évolution ya Chronique du Net TV oyo. Si je nanga lelo ndenge bo ti kotanga na titre réseau oyo fali pupa na mwana na ye wana keina relation ekomi coupé à 100%. Relation ya fali pou pana bana na ye e komi rupture totale. Naza ko detay yango na niveau na ngai. En tout cas ba oyo ba kozala na ba point misusu ba bakisa na se wana. Awa toza pona ko kotisa moto te na famille, toza ko solola makambu kaka na ndenge ezali peto meka kozwa solution kotala ndenge nini bakoki kozongela relation na bango ya para e fie ndenge zalaki na liboso. Ndenge toti kotala bitso moko sa fe pe pri de 6 mois fali pou paze ko solola yena mwana na ye mwana mwasi faso azay ko solola mwana na ye na ba réseaux sociaux faso azale ko kumi sa ye. En tout cas ça faisait du bien mutu tozay ko yoka tozay ko sentir que en tout cas bolingo ya papa na mwana eza en tout cas wana a 100%. Sika le il faut kotala kape soki relation ya papa na mwana eza bien, il faut kotala pe relation ya mwana na papa parce que relation yo si faut kozala symétrique, flèche aller na flèche retour. Makambo oyo papa za koloba na télévision, est-ce que za oyo mwana aza koyeba so aza ko kanisa? Point d'interrogation. Vinyoso soki ngalelo na lobi likambo mingi mingi za na batu baza ko méditer na makambo, batu baza ko kanisa makambo ngo ndenge pe lokola fari seria lobelaki makambo ya mwana na yeke ina ye lobaki if mwana pe kote kuna toyebi te soki makambo eza ndenge nini. Soki lelo sika tokomi koyoka bana base bloke mwana azoyamba su telefone ya papa te cause eloko likambo nyonso na monde oyo ezalaka na cause nango il n'y a pas de fumée sa fe makambo nyonso ezalaka wana. Soki tozongi na makambo o ekomi semaine moko ndenge makambo eza kotambola mama wana o mama oso ki tina ipupa ye mutu amemi makambo nyonso na foyer ya fali ipupa. Fali ipupa c'est un artiste et musicien ya mboka na biso oyo tokolinga te ase déstabiliser na ta oyo aza na studio na ye mpona kobimisela biso réédition mpo ngai bokoloba bokolinga ngai nalobaka toujours fali aishiwe na tokosi de nasombaki banzembo yango nalobaka toujours mabe ya tokosi wana parce que nasepelaki na banzembo yango te. Mais j'espère que na album o ya réédition akosala makambo o na kosepela nango et puis na koya kolobela pe ye na ndenge ya bie soki ba réédition na esimbi. Mais ere komi kote ya bana kote ya famille il faut kozala ka pe moto il faut kozala pe na nini na conscience yango na monike sika soki mama oyo soki tina tata na ya bana na ye tina ipupa era za koloba ete ke kutu fali aza adutaki ya boya ki kutu bazemi ya bana na ye. Bana wana baza kokola ne chaque fois naza koloba bana wana bakumi mikolo makambo boza koloba na rezo soso eza ko afekte bango malembe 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 lelo mwana ere bana ere baza koyoka makambo ya boye bako relation na bango na papa ekozala ndenge nini ere boza komema makambo boye na rezo soso. Soki bo fungola kamino kona bino te koloba makambo wana relation na bango lingaki ezala bien. Ata se babongisi lelo likambo wana kotikala na mutu ya mwana wana ti ya kokufa.
likambo wana ekotikala na miti ya bana wana pour longtemps ata soki papa lelo asombeli bango lola ata avion je ne passe pas kia kobosa na po deja walubiki papa aboya kingai aboya kizemi nanga est-ce que ce kabasala de ADN pona ko prouver que mwana wana pona ko prouver que ye penande papa wana pe za kisho ata soki basali ADN mwana kozala kino a odutaki pourquoi oboyaki est-ce que maman nangaza ki mulaso maman nangaze ko bima na ba tebele po okene ko douter eza deja ba douter comme wana ambimisi fali pou pa deja eza la na eza na kombo ya fali so ya ndeko na ya lobaki makamwana alobaki ono de fali po so ki fali awanga na kizemi ya ibaki nenge nini donc fali na oboyaki et puis batu bayoki makamwana encore eza makambo ya famille donc mwana wana akutala ke on dirait maman nanga zalaki pe mulaso. Soki baboya, soki papa nanga aboya kizemi. Cela veut dire que maman zalaki kobimana batu misusu yango azalaki papa nanga zalaki na doute. Ozomona eza comme makambu kote nyoso. Liloba moko kaka mama wana lobaki epelisi moto kote nyoso. Mwana sika komi katikati. Nani mutu azalaki na rezo. Makambu ya bwelelo soki mwana na papa relation ikatani. Kaka pona maloba ya mabe ya pamba ya tata mwasi wana. Sika ata soki lelo mama wana ayeko nini koboma moto. Ayeko loba bilobe la misusu. Ayeko shanja kali susu te. Sika lelo fali azako avizaje ko sala pose musicale. Ba video ezali. Azako avizaje ko sala pose musicale. Ba probleme leki mingi na foya fali. Ba probleme bele. Mwasi na eko toyo muta ba Snapchat na ba jeto. Ye akotala ta exemple ba. Sika ye. Totala nano exemple ya mama Alia. Mwasi akofiolo mide mwasi oyo penda za motema makasi. Une femme. En tout cas avec F majuscule. Nde mama wana. Combien de fois ata lelo tokolo babwe. Mutakola muka na kini wana akolobaka na zamu wana ya kofi. Baza ebele na nivo ya kini wana. Bango nyoso balilaka na kombo ya kofi. Mga na zamu wana kofi. Me mwana mwasi wana mwasi ya kofi olomide. Aza ekip akipakate. Azalaka tujuru wana. E atikala jame kobuje keno atie musukusuku na fwaye pona boe. Atikala jame koleka na barizo socho kolobabilo bela. Aza kaka wana. Balobela nani Kofi Olomide bazukanga yeso combien de fois avec nani oyo Cindy Leker mwana na ekutu mwana na yeso ki Didi Stone as memame kutu problème ane pas au problème ezala ki entre na Cindy na papa ne kaka pona makambuana me mwasi ya Kofi azak stab kimia kaka mutu akoyeba te soki aza okura ya makambo ango soit aza okura ya makambo ango te parce que sagesse eza na mama wana aza mama ya bwanya na sagesse en tout cas metala sika makambo oyo jeunesse ya lelo komi kosala batu baza kobota baza kobala aza kobota me makambo baza kosala makambo nyosi komi makambo ya rezo makambo ya jeto makambo ya Snapchat basi ya libala na mutu oza komi tu na batu ango baza kosala ko impressionner banani mwasi ya libala ozo impressionner nani batu ango nyoso za ko impressionner na suka bango bakendeke na bandaku na bango yo mtu oza kotika la wana kaka batu baza ko fing ba kosepela nayo oza kosala banini ba Snapchat wana ozo sala ba jeto batu baza koseka me na suka bazako mona ndenge nini na suka eza kotika la yona mobali no na ndaku yona bana nao na ndaku. En tout cas, eza désolation moko mystique nga nazako mona mwana muke na age wana aban bo banda ko traumatiser ye déjà. Est-ce que eza bakisi na bino bozwaka yango eza ko simba lisusu te yango bo banda ko kotisa na bana na bambriema na bino ya pamba. Bana baza ba innocent na makamu na bino. Eza la nana ketchup, eza la niki mayonnaise, eza la fali pupa bana baza ba innocent. Batika la jamais ko komela bino ba lettre bota biso bobo tangai jamais eza kosiasi na bino ko sentiment na bino batesala ki bobo tabana wana melelo bandi ko etufe bango na ba salité na bino bokomi ko etufe bana wana na ba désordre na bino boza ko bosa na ete bino bosi bosali déjà vie bana wana baza na vie na bango boza ko détruire vie ya bana wana sale savoir
bozako détruire vie ya bana wana makasi bozako yebate me vérité ango wana bozako détruire bana wana eloko na kosenga na bino soki moye eza bozongisa bana wana na centre d'intérêt na bino bana wana baza ba inosa bozongisa bango na centre d'intérêt mukolo boko tia bango na centre d'intérêt makamu nyonso ekosila mama ifoko eba wana mwana mwana na yo oyo papa ya mwana na yo yope kuna mwana na yo mwana papa na yo bana wana baza bandeko baza ba frère et sœur oya bobo yana bo divorcer kuna wana itali bana te na suka boza baza centre ya intérêt na bino mbotika makambo ba Snapchat bilobela na internet tata mwasi wana aza parti ya famille na bino te aza mutu ya famille élargie famille restreinte wana eza kaka fali na mwasi na iso na basi na mibale wana bana nde baza sika centre d'intérêt na bino makambo susu wana bobosana fali aza na posa ya mwana na ye mwana pe aza na posa ya papa na ye mwana aza na posa ya papa papa pe aza na posa ya mwana botika bambrema mwana wana ifo akola akende college soki université na ba condition ya bien botika kokotisa bana makambu ba makambu moko ezangi penda eza na valérité ba makambu mike mike soki ezangi ta makambu minene meweza makambu mike mike makambu ya salité bolongo lango penda na vie ya bana s'il vous plaît en tout cas na remercier bino batu tout bolandinga tina suka en tout cas vous êtes trop Boza Ebele, merci à trop avec Monique et Missenga Monica na Pesio Mbote, Boza Ebele avec Jessica Djenga na London. Boza trop, en tout cas, merci na Makamboza Kosala, Babé Matounou na niveau ya France. Bo kosome nini oyo vidéo oyo, bo partager, bo aimer, on est dans les bons et à la prochaine. Bye.